baninga tangwa kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin si coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini Abalobinini. Veut dire tolobé la vie. Papi gène. Papi gène tolobé la vie. Papi gène tolobé la vie. Ba Congolais ya diaspora pe ba na Kinshasa boye barake. Ba structure na ndenge oneti Asado Clinton Foundation FBC pe ba famille ya colonel Edi Kapen na molongani na ye. Na ba famille muzima bilolo na ba compatriotes ndenge ba sala ki mubangi na marche pona ko réclamer liberté ya bande kuna bango oyo bakangama injustement yango wana basangana ki moto moko pona ko senga mukunja mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi grâce présidentielle pona colonel Edi Kapen na ba compagnon na ye marche ya lelo nga naza mwasi ya colonel Edi Kapen nazolo bana kombo ya ba mama ya ba famille nyonso eza représenté awa na marche oyo na ekoloba na kombo na ya mobali na ngape na kombo ya mibali nyonso baza kuna ya ba parents nyonso baza kuna o famille ye esika oyo pona ko manifester po ezali mukolo ya lelo kosenga libération ya mibali na biso pe ba parents na biso Batwana ba souffrir mingi pour rien. Ba kangami innocemment. Baza ba innocent, injustement ba kangi bango na kati na prison lelo presque 19 ans yango. Nga lokola mwasi. Est-ce que baza ko s'imaginer vie pareille na mwana mwasi? Peut-être muto akoki ko comprendre nga ki ko zala peut-être Winnie Mandela. Toye ko senga lelo na Félix Tshisekedi. Naibi que c'est un président chrétien. Ngolu na nzambe pe molimo na nzambe ekita. Kola kisaye ke komitango a libéré siko mibali na biso. Et komitango a libéré ba parents, ba papa ya ba famille ebele. O bazo souffrir lelo makasi. Pona tina na makambu o ba yebi ata te. Lelo bientôt 19 ans. Tika nzambe asungae. Po biso espoir na biso ezaka epai na nzambe. Yango tozo senga molimo na nzambe et touché pour que a libéré bango bazonga na kati na ba famille ko vivre longo na ba famille na bango po to souffrir mingi eloko nyonso ezalaka na suka pourquoi pas ba ko sukisa eloko oyo po na tina na biso ba kongola ya diaspora pe bana musika mais ba dali ko soutenir bino pe mama nino ko sana bande ko na bino ya diaspora oyo ba pambola bango makasi nzambe na ngai apesa bango lisusu bomoi mulai eloko na okikoloba na bango kaka merci mingi ba continue na kosunga biso lolenge oyo nzambe akuzanga na kopambola bango te nzambe apambola bango nyonso wana esalamaki na discipline pe na kimia nyonso kasi bazalaki na posa bakende kotika memo na présidence epai ya mokonzi ya mboka kasi la police eyampeshaki bango mpona baleka te bakata marche wana kasi bakongole pe bakinois na bafamille na ndenge oyo bapara na bango bakangama injustement bazali kosenga grâce présidentielle mpona colonel Edi Kapen na bacompagnon na ye toza kozela chef de l'état aloba likambo moko mpona dossier oyo vraiment eza à suivre. Chers amis fidèles abonnés, bonjour et bienvenue sur tolobelavieofficiel.com. Merci na fidélité na bino, merci na disponibilité na confiance pe na bolingo boza ko lakisa travers bandeko ya bino. Souci na biso yango yo. Ngana mona katanga na leka kabona zo sola na bandeko. Na ba abonné na biso, moi deux personnes balanda ka biso. Na yo kaka na zo, c'est-à-dire Nayo kaka plaisir moko ke nazo sola vraiment na ndeko yangai. Ndeko na ko trahir yote. Ndeko na ko sala yo mabete. Yango souci na biso ezali bolingo fo ezala entre biso ba congolais. Merci na grande équipe à tolo bela vie. To benga bango base. Sans ba ndeko wana en tout cas ezamo pasi.
baza bato bazo bunda trop au monde abisso pour toi bato moto lembak mais au monde ayo mon pena que non balamusi yo tin il faut que ne musala batiki ba misana ba mon ba yé pour na ba aider yo bon bata bona retour faut salani en tout cas merci nabino to benga bango base 4 fois prêtre Washington les grands pays na minik sans yo mawatro mawatro mutaleki pasati Alvaro Mwanza, Moutaleke Pazate na Moussala. Voilà. Alvaro Mwanza, Shimano Kairik, Mita Mitador Malumbi, Système Kung Fu Oyo ya Saloum Rock'n'Roll. Merci à notre réalisateur Steve Malungwene. Wana baze keep solide. Wana baza base solide. Bango fo bazalaka. Ce qui n'a leki encore, n'a lingak to meka kosola, moi likamoureza très important. Je crois Bolandi na Dobi. Bomoni binomoko bandeko na basi ya bandeko o bakangama lelo yo misu bazo ke ba 19 ans misu bazo ke ba 20 ans imaginez bakangi yo pendant to chakaka 5 jours oza place moko bimakate pendant 5 jours 5 10 te 5 apamba raisonner pela bakangi yo osali 5 jours place moko zo bimate Bandeko bakangi bango pendant 18 ans, 19 ans. T'as un niveau de torture. Alors, bandeko ya bango bamonaki babi non. C'est trop. Parce que silence est le kiming. To bandako bima, to bandako organiser ba marche. To gang anon na mukili. Parce que il faut to sauver bandeko, le quoi baza encore vivant. Bomoni bino moko, moi si ya colonel Dikapend. Baza y belé ou baza kuna, pour citer qui dit kapend. Bon moni, tata wana kangama mona rabana ne souté pendant 18 ans, pendant 19 ans. Aze si kamosadi ban de bak et talé donc, ana droité, abîme. Mende na loubaka bato yu bandeko yu baza moi, baza vraiment na mouna. Bandeko baza na moral moko solide. Parce que so ki oza na moral te. En tout cas, et belé pe bakanga bango wana. Misu bakufa après ba 6 7 ans pour bazake belé. Et belé bakufa. Mais bango bazali. Alors photo ça les loko moko. Ki bokonzi ya sikande ye. Parce que makambo ata to ganga ki ngondenge nini. Tango ki bokonzi ya sikezala kité. Ingezala nul et sans effet. Mais les loyo ki bokonzi ya sikaye. Alors, ce qui bande copé, basi na bango babimi pour na ba manifester, parce que bayibi que ki bo konzinde ya sikaye, le kola ki bo konzi ya sikaye, bako yoko zwa solution na makamboyo. Imaginez, dossier yango ti lelo zalaka flou, dossier liwa mouze zalaka flou. Bande ko basenga ki balobi, basambi sa bango public. Babi tete, boko sambi sabiso ya kobata maesute. Il faut bo sambi sabiso public. Batu nyo soba yoka, pi ba ye ba verite. Ti leo bakanga bango provisoirement. Donc imagine bakangi yo provisoire, babi vandana wana provisoire. Parce que donc, ope bakufa provisoire. Alors ba na Congo, lisolo, yo makambo, futo mekano kote le melango. Parce que, mouta kufa, président de la République, Mouze Kabila. Bato yo bazaki ki cité, yon bakanga bango. Mais faut ba sambi sa bango. Publiquement, bato faut ba yeba vérité. Pour misou ba koufa na vérité kenda. Parce que ce que talibi yon mona ki, bou les apena ke bato faut ba koufa. Pour vérité bon bam. Mais vérité mouto goye bango ndenge ni soto sambi si bato yote. Yango toza ko lela. Bandeko yo. Ba famille na bango ba bini baza ko lela na président de la République. Balobi papa mokonzi meka kota no makao. Meka no kota la kanabiso. Nde na lobi ona imagine ba kangi yo pendant 10 jours sika moko. O mona ka libanda te. Oza na kata lupango moko, ozo rompre na kata lupango moko. Na ba programme, na ba projet, na ba nyoso mort. Makanti ko minini, lobi tam so la mkato kufa na yo. Parce que aux autres salles, c'est-à-dire aux servir et l'autre côté. Or, Batouana,
misusu bazana baza ba innocent. So qui c'est vrai, baza ba coupable. Bobi misabango, bosambi sabango. Bokate la bomba ba nyoso ba yeba ki bato ba saki bo ba sali bo. Mais til lelo so ki bato ba zo bimate. C'est que dossier ngweza flou. Alors bana Congo boy ba ke bato ba kangama wana baza ba ndeko ya biso. Baza ba ndeko ya biso. Il faut to lukato yeba. Pona nini bato ba kangama? Raison nini ba kangama? Est-ce que bangone mutu ba sala ki makambu wana? Basambisa bango to yeba. Soyez à bango ba condamné ba mbala moko. Ba yebi keno bon, yo loko saki boko sala bo, yo loko saki boko sala bo. Mais batu ba kanga bango provisoirement, ba linga ba sambate. Et dit qu'après c'est moi la sa message moko lobi. Bato yo kutu ba sala ma solo, ba li banda. Mais gouvernement s'est changé. Président de la République. Pour moi que batu bazanga ma bazali. Boko so pena bango ino en tout cas bon so bobima, bon bon bata vérité bon so inde so ne bo sole ta ko sola. So ki ko za la bongo. Mais rien. Kuna pena kutu donc kuna kutu ko beta ma solo anati. Tout ça la moins fort. Bandeko ba leli ngaité bo moni bino moko. Na otia bino ngosu na suka bo mona bino moko ba mama na bana na bandeko ya bango ndenge baza ko lela. Donc, bah, marché, on n'a pas mbatté. 19 ans, 18 ans. Il y a prison où il y a Namakala, na Luzubu. Imaginez-vous. Ndeko na yoba kangaye, abeta bamboula wana. Et on a oublié, bah, quelque part, faut te féliciter, bah, parce que, bazana moi, bazana nerf solide. Pour belé, bah, koufa. Kana prison, makala, belé, bah, koufa. Y a moi, tozo senga vraiment, na président de la République. Na gouvernement oyasika pardon botika kokanga batu bikangela ba arrestation arbitraire ko kozalate mutu fa mérité loko sali comment mutu zo mérité c'est dire mutu sali loko ta mérité tumbu moko boy ta pozo itumbu fo mérité tumbu nayo je crois bande ko bolandi ngai nazo mekanati ke labino bo mekali susu kolanda yango. Bon mon abino moko moi si on connaît dikapent pas sur zanango pour na ko lela libération mobali naye pour na ba moko na prison ba bit hein bo sambisa biso devant tout le monde et za la public mutu nyoso ayoka comme ça soki to sala ki mabe to za la condamner je crois que mon ba vérité ko bima wana ni ba tumso ba ko pakata mbangu mais bande ko ba ko fa na prison te un jour ba obima. Tous ont compté tous les qui gouvernent mes insus ou ils allaient rater. Alors bande quoi faut pas bima. Pour faut vérité yéban. Pour Moussa Kabila pas gros qui est né ou anté faut vérité yéban. Merci d'abord la Congo restez connectés na tolo bela vie partagez cette émission. Pour partager yango. Ban na to bandeko. Ba femme ya bandeko abiso bazako souffrir na boloko. Boza la makasi boy bakye. Et loko nyo souza gani bande lipe na souka na ngo. Je crois que eza souka. Souka. Ce qui est dans le souka, c'est parce que le gouvernement n'est pas sous-souté. Moutazo dirige Mboka, il s'appelle maintenant Félix Tshisekedi Tshilombo. Donc, Nassimana yé, a ko comprendre que, bato fo yé pe fo yo kabino, a rouya yo ki. Soka mouni ki bozana mnou ba innocent. Tam sou ba boy ko sambi sabino na nini, mais ba tiki bino en liberté. Ou ba bimisi, bo bimisi bango, Babi mambo kate bo contrôler bango par exemple mais ko tia bango ba vanda wana place moko 18 ans quel niveau de torture parce que na kati na bango il y a aussi des innocents o bayi makambo wana te alors ezaka moko il faut ko taille lango penza bien merci na bana Congo tous se soutenir moni bolingo ezala ka boyi tozo bela chaque jour bolingo nde yango alors na tiki bino bo meka ko taille lango les susu bo mona bino moko koma ba famille oyo bazo souffrir et puis bazo continuer ko souffrir ko lela bandeko ya bango to lobe la vie ba congolais ya diaspora pe bana Kinshasa boye barake ba structure na ndenge oneti Asado Clinton Foundation FBC pe ba famille ya colonel Edi Kapene na molongani na ye
na ba famille muzima bilolo na ba compatriotes ndenge na ndenge basala ki mubangi na marche pona ko réclamer liberté ya bandeko na bango oyo bakangama injustement. Yango wana basangana ki moto moko pona kosenga mokonzi mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, grâce présidentielle pona colonel Eddy Kapene na ba compagnon na ye. Marche ya lelo nga naza mwasi ya colonel Eddy Kapene. Nazolo bana kombo ya ba mama ya ba famille nyonso eza représenté awa na marche oyo. Na ekoloba na kombo na ya mobali na ngape na kombo ya mibali nyonso baza kuna ya ba parents nyonso baza kuna o famille ye esika oyo pona ko manifester po ezali mukolo ya lelo kosenga libération ya mibali na biso pe ba parents na biso. Batwana ba souffrir mingi pour rien. Bakangami innocemment. Baza ba innocent, injustement bakangi bango na kati na prison lelo presque 19 ans yango. Nga lokola mwasi. Est-ce que baza ko s'imaginer vie pareille na mwana mwasi? Peut-être muto akoki ko comprendre nga ki ko zala peut-être Winnie Mandela. Toye ko senga lelo na Félix Tshisekedi. Naibi que c'est un président chrétien. Ngolu na nzambe pe molimo na nzambe ekita. Kola kisaye ke komitango a libéré siko mibali na biso. Et komitango a libéré ba parents, ba papa ya ba famille ebele. O bazo souffrir lelo makasi. Pona tina na makambu o ba yebi atate. Lelo bientôt 19 ans. Tika nzambe asungae. Po biso espoir na biso ezaka epai na nzambe. Yango tozo senga molimo na nzambe et touché pour que a libéré bango bazonga na kati na ba famille ko vivre longo na ba famille na bango po to souffrir mingi eloko nyonso ezalaka na suka pourquoi pas ba ko sukisa eloko oyo po na tina na biso ba gongola diaspora pe bana musika mais balali ko soutenir bino pe mama nino ko sana bande ko na bino ya diaspora oyo ba pambola bango makasi nzambe na ngai apesa bango lisusu bomoi mulai eloko na okikoloba na bango kaka merci mingi ba continue na kosunga biso lolenge oyo nzambe akuzanga na kopambola bango te nzambe apambola bango nyonso wana esalamaki na discipline pe na kimia nyonso kasi bazalaki na posa bakende kotika memo na présidence epai ya mokonzi ya mboka kasi la police eyampeshaki bango mpona baleka te bakata marche wana kasi bakongole pe bakinwa na bafamille na ndenge oyo baparan na bango bakangama injustement bazali kosenga grâce présidentielle mpona colonel Eddy Kapene na bacompagnon na ye toza kozela chef de l'état alobalika moko mpona dossier oyo dossier oyo vraiment eza à suivre. Baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie point si point mototeo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini. Veut dire tolobe la vie. Papi gène. Papi gène tolobe la vie. Papi gène tolobe la vie.